Nakoyebisa bino boye, Bellevie Patrona. La Patrona. Aza patrimoine. L'okapi de l'écriture, Mama Kioma Kioma, la fille la plus doux du monde makasi. Lobi te ma nayoka ekanda ngai aza so nayoki kanda makasi. Nalobi te esalaka fièvre mpe komona bozoba mpe bonyama ya bapuku te akendelaki kosala nini? Tourisme, moto atamboli tamboli, atambola na mai, video azala agité, akendaki mwa tourisme, amona mpe mboka bapaya. Bosala mosala. Yeli. Mpona femme insensé nyonso oyo alobaki n'importe quoi lobi, mpona ozomona motu ye moko aza mbwa, me ye apréféré azwaki mbwa nde alatisa bato mosusu, nde bato nayeli lelo na mwana mwasi oyo azalaka na poto, azalaka libumu monene, libumu evanda ntina mipende awa esede Panama. Omoni nde azalaka libumu. Azalaka bongo ko. Nalekani elobilobi live, namonaka ndeko, bandeko balekaki, me moko alekaki abengai bato bacochon, bambwa, banani. Mbwa. Tandis que ye moko mbwa. Yo moko ese ozalaka nanu Marie Bongola ya Mida. Yo Nadine Esekoloba liboso nango na mongala ya zoba nde yo. Ah bon? 1000 euro oyo ofuta yango nyonso te, ocomprendre ye, ma chérie, ma belle. Bango ebi yango ndeni. Oui, mpona yebi yango te poani jema ibele. En Afrique. Oui, nayebi yango très bien. Mpe makambo na oloba acomprendre na bato baotala ngai na yo, bakoma na commentaire so nakosi. Na baluba balobaka adage moko boye: bukwa ntima mpendanga na mapoli. Bozala bato ya misapi, bino baye na Mida, boza bato ya mungwa, boza bato ya mama lembola lembola. Sikoyo ndenge nini ya baninga eswaka yo? Basala test, basalaka test mpenza, eza mpenza hôpital, préfecture ekotinda yo mpenza, okei na hôpital mpenza, bagan banini, eza na test basalaka, bakoti kuna, bamoni ke boulevard du 30 juin to boulevard Lumumba ezali obe polele, mpe otali Stade de Martyr, ata joueur moko azali te. Live opelisi miso, oza koloba ndenge olobaka no ndenge moto olingo ozwa, olingo ozwa, ozayebi kozala deya libomo, ozala mikanda, telema. Oza mwasi mo boye insensé, oza mwasi mo oza analphabète. Yo esede pa na kozala na poto na yo ndenge eza bongo, cela ne veut pas dire que oza femme moko boza mature. Yo oza mature te, oza immature, toi. Misala na ye, yo bandimaka likambo ndeti ngai ya ye, je vais le confirmer, parce que ndeti nga aprésenta nga, aprésenta nga mwasi na ye. Oh mare, naobeta na ye mikolo basalaka na moto ayebi yo malamu te, eza mabe, eza mvutema, baninga baya kokotisa na elele. Nabaki biso lelo nakoseka makasi mpo na na kanda. Oyi okoya kofingaka bato ntango nyonso, kofingaka, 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 ndiye moto ya malonga. Yo oza moto okofinga te, mpo yo na aspect physique no mobima eza lifinga. Ela nalobaki ezali nde comédie, mpo ete ye akoki koya koporte bato correction te. Ye apresentanga mwasi na ye ya mwasi. Na mwasi na ye ya mwasi. Kasakela koyebisa na nini boseko ete nga mpe nazalaka moto ya mungwa. Eloko nini ya kobebisa baréputation ya bato? Ye apresente aka moto ya mungwa mungwa. Omelaka cigarette te, omelaka lopipi te, ko makambo ozobimisala plateau lelo, est ce que ozoyeba ngo? Otala baveni ya bato eye kosala nini? Sayo soki nini oyo, soki mpe makanza baye osala nini? Makanza na ngiringiri, eyebi yango te. Bongo sikoyo akofinga ngai na eloko nini? Mama, eloko nini ya kofinga ye? Moto alataka polo, akomisa yango robe, mwasi ya cycliste, nayebi ye makasi, aza na mikanda, telema po ete ye moko ayebi pourquoi oyo ete ndeko ya tata na ye aboti asalelaki mikanda wana ya telema. Na likambo nini ekomelaki ema? Na likambo nini ekomelaki esika totelemeli wana, totie point d'interrogation. Mokolo akoleka na nga mpe nalekani, basalaki yango mpo ete longola ye na likambo oyo akutanaka na yango. Plasma. Po ete azali mobomi. Plasma. Baby mabanzo nanga. Bibi ye kota Belgique. Eh eh. Baby ye. Baby ye. Baby ye. Baby. Naleli lo. Ngape lokete ya lite o babaki nanga lokete ya moke nzambe nako bini ya baby baby no. Jemima Ibele, gros bébé de la presse. La journaliste qu'il faut. Roger les combattants confirme depuis 8000 km. C'est pas pareil, Jemima Ibele. Toujours. Ndule ndenge ekotambola kaka awa na micro libre. Oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Mwene mama ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. Et voilà, tout le plaisir est pour moi de savoir que vous êtes nombreux à être branchés, scotchés sur votre chaîne G Télévision. Bien, j'ai le plaisir de vous savoir très très nombreux. Vous servir, c'est ma passion, très chers téléspectateurs. Merci encore une fois, parce que sous le soleil, nous sommes là pour kopesa bino esengo, vous apporter du merveille, surtout bah, na ba analyse oyo tokosala. Voilà, makambo ekoleka na sur la toile, ça demande à ce que toyebaka mpe kolobela yango. Tout ce qui se dit, est-ce que eza ya solo, est-ce que eza ya lokuta? On va un peu tolobela yango aujourd'hui avec mon invité. Là, je vais d'abord saluer celui qui est derrière ces caméras, Exode Mikebi, merci pour l'image, à la prise de vue. Et aussi, merci beaucoup à tous ceux-là, oyo, bozo porter la mitema na bino, famille Libota, oye, merci pour la confiance renouvelée, hein, pour la bolingo beaucoup la sanga, tongo me dit pourquoi na moni, na ok, na 17 500. Gloire au Seigneur, bientôt pour moi, il y a 20 000 abonnés. Et nazo senga ka mingi ba abonné nanga, bo consommer ba vidéo nanga. Ou alors, ce qui est dans les locaux moko oyo bozo na besoin na ça et la bino comme travail. Le numéro est là dans le bango et on se kombo koma go baby tolingi eh côté ba émission tel, côté makambo tel. Oh bino bomona ke bobanda kotala ngango malamu malamu. En tout cas, na osala bino ka mosala pour la plaisir na bino. Voilà, merci beaucoup à FM 4 fois boss depuis Paris. Bambote no yango wana, bambote na ngai ya lifiki na mama Brigitte Nkufi, ma copine depuis Londres. Mami Tadina, Dina Chou, bambote no yango wana depuis France. Maman Hortense depuis Paris. Papa Jean Boude Maembo, motema ya maman Anassa. Bambote na bino yango wana, donc pepe ya Daiven, donc ya Céleste Maembo, en tout cas bino te bambote. Et mon invité s'appelle Clarisse Plasma, il y a 1000 pouces comme elle avait dit. A commis Cindy le cœur, elle s'est coiffée, a bien dit beauté, elle a des choses à dire. Boyebi ya lobaka bien, bosepelaka na ye. Jemima, tomona Plasma te, Plasma yeyo. Ezobimeke mfungola bamona Plasma. Je salue bien l'assistance de papa Kouti de famille Libota. Tout le monde bolingaka Jemima Ibe na linga mwa mingi. Plasma yeyo Cindy. Bonjour Plasma. Bonjour, Jemima Ibe, le gros bébé de la presse, Maître Gims, moto na succès, nga na bakiselaka o mwana mayele. Oh, na famille Libota bana mayele baza ebele, ba femme insensée baza te. Tozalaka na banoko na bapapa kulutu ya mitunda esalaka bien te oyo. Soki guerre eye makasi, vraiment bango nde bazalaka na première cabine. Lelo nayebisi papa kulutu ya famille Libota, abi yo ozala nano mopanzi, nga moko mama kulutu, mpo mama nde amemaka zemi. C'est ça, 9 mois. Mama nde ayebi malaise ya zemi. Yango omoni lelo nga moko na ye mpona motu nyonso afongolaki caméra lobi, oyeli mpona femme insensé nyonso oyo alobaki n'importe quoi lobi, mpona ozomona motu ye moko aza mbwa, me ye apréféré azwaki mbwa nde alatisa bato mosusu, nde bato nayeli lelo. Opesaka bato mbote temba mo bali batake. Bolimbisa ngai, babonjour na bino ebele, kanda eleki makasi. Lobi tellement nayokaki kanda, ngai aza so nayoki kanda makasi. Nalobi te. Esalaka fièvre. Esalaki fièvre lobi. Komona ba live ekeye ezongi. Komona mwasi mobelo asokipe na mobali na ye. Ye asokipaka na ba vie ya bato. Mobali na poto azolata ye nini kaleso ya kotobuka. Mais ye azolandelaka ba vie privée ya bato. Jemima gros bébé, émission eza ya yo. Kende kamba mo mpo namoni oza ya kanda, nazo comprendre mpe te nani alekani elobilobi live. Namoni eka ndeko, bandeko balekaki, mais moko alekaki abengai bato bacochon, bambwa, banani. Mbwa. Ok. Tandis que ye moko mbwa. Na baluba balobaka adage moko boye: bukwa ntima mpendangana mapolo. Eza lokola koka azoloba na moninga ta yo e koka eye oyo kuna, koka oyo mpe koka, koka azoloba na moninga e tala koka e yo nde koka te e osepela koka e te litamboleli. Ozo comprendre? Komona mwana mwasi oyo apelisaka misu lokola moto bakangi ye kindoki, oyo ya bapuku wana, koya kovanda na TV. Nga mpena so nao soutenir leader moko boye to patrimoine moko boye, azopesa ngai mature te. Jemima, yo travailla na la Chine, ngai na travailla na la Chine. Karine atikala kotika biso na monotonie ata mokolo moko te. Ata Karine akenda kosomba mai ya komela, epesi biso actualité, epesi biso mature. Me komona bozoba mpe bonyama ya bapuku, telema bozala na bino banyama déjà. Me kotala ole oya kodefendre ta oya koluka matière na likambo moko boye oyo eza peut-être ya solo, me likambo oyo mutu moko boye azokoluka moya kobongisa ngunda ne quelque part esika azali. Oui. Na mwana mwasi oyo azalaka na poto, azalaka libumu monene, libumu evanda ntina mipende awa, ese de Panama. Omoni nde azalaka libumu. Azalaka bongo ko bino mosusu momona ese akangi foto ya mobimba, telemi mpenza, amonana boye nde nga nazomonana. Passeport nde ezalaka toujours awa, beaucoup plus ezalaka kaka mamiki miniature, ye aza na nsima miniature, azomonana te. Mpo nga vraiment nde naza vraiment boye, mwana moluba na oseka matama ekota, me naza na nzela minu te, na mipende minene boye. Ya fo bamonanga, pardon, nalinga namona na batelespectateur ndenge baabonné ya Jemima na GM TV baotalanga boye, GITV, GITV nde baotalanga boye, bamonanga te, bayokaka mongongo na naza nde lima, naza nde lima. Bafoto kaka ya bato bazosenga bamatière. Kaka matière ya basala bafoto. Bango ya bamatière. Na obanda nano na mwana mwasi azalaka na France, ese de Panama, Nadine, Nadine ese. Lelo fa nabengo no Nadine mpo bato nyonso bacomprendre. Esekola, Nadine esekola. Yo Nadine esekola, baliboso namona mongala ya zoba nde yo. Oui, so azalaka ata mongo na ngai na comprendre, mpo bamongo bazalaka makila shosho moto, azalaka mongo. Nadine esekola, yo obala yango mobali wana bapesaki oyo opesa to ye nde moto apesa yo mokanda mpo ozwa tranquillité na terre française. Mpo ntango yo oloba makambo ya bato, yo mwana poti makasi, obota bana bilongi mabe, obota obalana na mobali ya elongi mabe makasi, yango oyokela babobo bazuwa mpo efalaki bazala bamakangu na yo to bango nde fa bazala. Donc si olala na mobali wana na mbeto, olala na ye na bule ya bobo, olala na ye na bule ya Piero, olala na ye na bule ya Gesho. Donc basi ya bagesho na bapiero nde baza bongo. Donc bango baza na bilili. Donc yo nde kibomoto na bango mpena nde yo olatisa mobali na yo. Oh, c'est pas normal. Mutu mobimba banda asala chaîne télévisée na ye, chaîne ya télévision na ye ezalaka kaka réputation ya bato ya maboke. Ese e Nadine esekola, yo mwana mwasi ya libumu monene, Gloria Kenge ya monene, aza na bassin, maza libumu lokola te. Yo libumu nini na kopete? Eza lef ou bien eza eloni? Mwasi ya bakwiti nakokoma nayebisako Jemima, yo komitungisama te. Ngai nasepesa nao ese Nadine esekola. Nadine esekola, mwasi oyo azoba ya bolole oyo azalaka na poto, mosala na ye kovandela bandeko na biso ya bacomédien, kofingaka bango, kopakola bango makambo oyo eza bango te. Yo moko ese ozalaka nanu. Marie Bongola ya Mida. Nani nga yaka koloba ngo? Boza bata misapi bino baye na Mida. Boza bata mungwa. Boza bata mama lembola lembola. Sikoyo ndenge nini ya baninga eswaka yo? Yo Nadine Esekola, mwasi aza libumu munene lokola aza ya bana 4 na kati. Oyebi ke nga nalaka oke nga nakotikaka yo te. Nga tofingi pire ennemi na nga na yo kotele. Oyebi mpo na nini nga naloba bongo na mwana mwasi? Ntango nazali kowelela na mama wana ya Canada, mama alekisa mama na duplex epa na ye, bazwi ese azwi foto ya mwana na nga atie miniature. Oui, Victor alata robe ya jean, robe ya jean ya likolo ya genou na basket, atombola likolo moko be ese atia Victoria na miniature. Ok, ese ndenge aza bongo ti ndenge soki akomi deya na ménopause to ata ti na 4e génération ne mwana elongi lokola Victoria na nga aobima te na libota na ye. Ekosima ata mwana ne azwi mundele aobota mwana elongi kitoko lokola mwana nga te. Ese atala mpasi ya maternité ya obeta boye te, matya mwana nga na miniature mpo aluka bavue lokola bango nyonso bango baoffensaka bato mpo na bavue. Alors biso nyonso tokóma ndenge moko, tozwi nano bakelasi nyonso totanga, tobwaki yango na mai etiola, tokolanda yango nsima na babwatu. Mais pour le moment biso tokóma nano basitoche, biso tokóma nano baessence, tokóma nano na même lignée. Mpo ezalaka te. Pierrot aza marié, aza na mwasi na, aza na babokilo na, aza na basemeki na ye. Buzoba ya théâtre etala Pierrot te. Ozomona ekoma mwasi ya Pierrot abanda koke osamba na belle famille, mama te eza nango bongo te, bata théâtre bazalaka bongo wana nani mpo na Nadine Esekola oyo bobengana na nkombo ya SDP na mwana mwasi aza libumu evanda a na mipende mobali ne mpo amona sexe na ye, il faut aluka cric, atomboli cric mpo amona sexe na mbeto. Mwasi ya libumu débordé lokola moto aza na bana 10 na kati. Omela nde mutu olia mosu na mutu yango evimbisa yo libumu. Non, non. Nadine Esekola esede panama. Pas jusque là. Oui, jusque là mama nakende mabe. Ah bon? Yo olobi na biso nini ke yo ovandaka na poto ofutela ndako ya 1000 $? Mais oui, yo oyebisa biso 1000 €. Bongo eza na yoko expliquer biso eloko te, ese eloko deja na expliquer yo nano ndako oyo ovandaka. Ezalaka boni? Ndako wana mobali na yo aza na adresse te. L'état français ayebi yo lokola femme seule, apesa yo ndako lokola obetaka kayu, ozofuta katikati, social azofuta katikati. 1000 € oyo ofuta yango nyonso te. Ocomprendre ye, ma chérie, ma belle? Oui, mpona yeba yango te poani. Jema Ibele. Oui, nayebi yango très bien. Mpe makambo na oloba acomprendre na bato baotala ngai na yo bakoma na commentaire so nakosi. Mobali wana po ye na mobali wana bakenda na mairie te, leta azoki reconnaître bango baza bamarie légalement te. Mais eza makambo elekaka na poto, babala ebele balinga kokende mairie te mpo mwa bakozanga bafaveur ebele nde ese dépendamment mobali ne aza na adresse ya ndako wana te. De même na mobali ne mpe aza na adresse na ye oyo leta apesa ye ndako, ye mpe azwa moto atya azwela yango mbongo. Yo oyesa so ndako ya 1000 € te, ero oyo oyesa so mamba 1000 € te, ma chérie, ma belle. Ese dépendamment Nadine Esekola, ma chérie, ma belle, yo vi na yo mobimba eza kaka ofinga bato ya maboke. Soki ozalaka na moto ya théâtre oyo yo oza nde na problème, il faut koluka moto ya théâtre wana bosilana na ye na caméra. Mais eza te obanda kozwa bato nyonso tie bango na kati ya sac moko. Bato wana baza na bafamille na bango. Mwasi lokola Marina Laba asali yo nini? Ese oyokela Marina zuwaka mpo Marina aleki yo na mopende. Na mayele. Na mayele. Ese yo mwasi mo boya zoba, malgré oza na poto moza zoba. Zwa ntango os'intégrer ko, zwa ntango os'intégrer, os'intégrer te. Oza mwasi mo boye insensé, oza mwasi mo oza analphabète. Yo ese dépend na kozala na poto na yo ndenge eza bongo, cela ne veut pas dire que oza femme moko oza mature. Yo oza mature te, oza immature toi. Oui, oza analphabète. Oui, zwa mpena mo wana, kende na Google avant ya korépondre. Faut sona mo wana na oyeba, parce que yo mpena olekisi. Omoni journal obi olekisi. Donc yo na vie na yo, chaîne na yo ofungola yango kaka mpona konuire bavie ya bato. Alobi nini mpona Yalaba? Yalaba asali nini? Marina alobi kuta eloko te. Nga sikoyo so na oloba nde mabe eza pwani. Pourquoi? Ezali parce que ye nde apesi lisala soso, makolo lisala soso, Mura de la presse. Ye nde moto achatouye ye mpo aya na chaîne na ye, mpo ye azwa bavie, azwa mbongo lokola ye abokolaka bana na ye na mobali na ye na motu ya la patrona. Abokolaka bana na ye na mobali na ye na motu ya bacomédien. Yango wana sikoyo apesaki confiance makasi na Mura mpo Mura abimisa ye soi-disant. Nga nazelaki nayoka soki mpe ndenge nini, soki ndenge nini, me makambo nyonso naoyoka eza ta makambo ya sika na kati eza te. Nyonso baloba nde ezaka makambo oyo ya lokuta lokuta, bafondaka fondaka ya kala kala, oyo babandelaka bandelaka wana. Ye alobi baepisode ezali tobongama makasi, matière ekokota. Siko matière yango nayebi te soki mpe la patron aboma mutu. Pourquoi alobelaki yango awa te? Elle n'est pas au-dessus de la justice. Bakanga ye akende kosamba, ye aza na bapreuve, alakisi makambo esili. Nabangaki a mwasi. Mais pourquoi abangaki? Mpo bakanga ye. Il y a des vérités. Ye aza Mura, ye aza mwasi ya tembe. Toucher vie ya vie privée ya mutu. Mura, yo oza mwasi ya tembe Mura. Okomaki kokende obatama batama pwani. Eloko oyo esalameli yo si omata vie okoma lelo place ozali. Mikakatano nyonso ezwaki yo wana ezalaki eloko mo Nzambe alinga atalisa yo ke mwana keba eloko oyo okani kosala na bakamarade oyo yo ozwi Leketchu, opesi Leketchu confiance. Leketchu n'a pas eu le temps de vérifier que tu as quitté Kinshasa, mais Leketchu a balancé déjà la vidéo sur la toile. Mura oza zoba, laisse-moi te dire que oza zoba moko, oza mayele te, pe ndenge oza bongo Mura, okokufa bolole vie na yo mobimba. Yo mayele okotika kozwa yango te po ozali nde zoba mpenza. Po comment eloko ya modele wana nakoki confier yango pa mutu pwani? Deya moi dada akomi daya bongo azwi daya asabaki daya ngunda. Non, Jemima. Daya mukanda abandi osala. Te, na kota ngunda. Nyonso ti asasali déjà. Kota ngunda aza sur po nsima eza déjà ya kotubuka. Ah, les mêmes test oyo basala ba oui, basala bango test. Soki otuni mwana mwasi oyo abwakaka basi abandaka kofinga Karine Mokonzi, Jazz Kivulu, ayebi basalaki ye test wana, bakutaki ye mpe bongo ya kofungwama mpe azwi mokanda na ye asepeli akomi français. Ezalaka bongo? Oui, faut basala test. Basalaka test mpenza, eza mpenza hôpital, préfecture ekotinda yo mpenza okei na hôpital mpenza, bagan banini eza na test basalaka, bakoti kuna bamoni ke boulevard du 30 juin to boulevard Lumumba ezali obe polele, mpe otali stade de martyr ata joueur moko azali te, moto moko mpe te aza kuna na kati ni bato ya fédération, eyali be polele. Ale batali wana mpe ezali lisusu na test mosusu bakosala mpo te bayebaka ke orecevaka semence ya baninga na yo mibali. Yango nde ekofacilite eloko, facilité ozwi ntango bakotala nyonso oyo te azali yango mpenza. Yango Mura mpe akozela mokanda na akozela, oui, ye ndenge aza bongo likambo ya mokanda eza problème te, mpo ezali mpenza ya solo ke asalaka masumu. Mura yo moko oza lisinga, yo moko ndenge oza bongo oza lisumu, yo moko oza mama leki ya Victoria, oza mama leki ya Henrietta. Sikoyo nini oyo okoya kolobela, kobanda kolobela baninga makambo oyo oyo akizaka bango ke bango baza ba mama leki? Baza ba mama leki te, baza banoko. Bobo manoko azali noko ya Victoria. Te wana sikoyo ntango aloba bongo alobi ndeke ye ye asatake mingi na kovo kovo nde abima na baacteur wana to atangi bakombo na buzoba wana atangi na balo buzoba wana atangi Nalobi ya Jemima, soki ye aza na problème na kovo, yango te etindi ye aincrimine bato nyonso ye atangi, ce sont des responsables. Motu lokola président Kaleb aza akolisi mwana mamili ya chate, akoli akomi mobali monene, hein? Mwana na aza mokolo, aza sur na kati ya ba réseaux sociaux. Tozala quand même bato. Mura, toi tu crois que ekopesa ese matière, ekopesa ese matière, opesi ese matière, ese alesi mobali na ye, alesi bana na ye, atindeli bafamille na ye mbongo na Kisasa. Oyo etikali Kaleb akozala na fou du roi na ye moko be mutu moko balobaka ke nga nakokufa mpo na Kaleb. Poto eza mboka makambo ebele, hein? Kato poto nde bakata ye 2 minutes na mokongo. Tuna 2 minutes ayebisa yo, hein? Tuna 2 minutes ayebisa nde basala ye mpena nde lokola monganza mpena nde batumbela ngo babokilo. Otuni te, hein? Yaya o awa okei koloba bilobaloba na yo e, okebaka osalaka ngele. Lukaka mpe esika okebwaka base mpo makolo mwa obwaka eza te mpo niveau eza. Yo moko tai mabe, makolo lokola lisala soso ya kokwanzela litoi, okoya kofingaka bato ntango nyonso, kofingaka, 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 ondie moto ya malonga. Yo oza moto okofinga te mpo yo na aspect physique no mobimba eza lifinga. Bomoto na yo lifinga. Oye pena parce que babengaki, babaki bambwa boya yango oyo pena oye. En tout cas na ye makasi mpo ngai naza mbwa. Babenga yo kaka mbwa po. Non, nazalaki na ngai na mokano ya koya. Batemps kaka femme d'affaires. Eh, nazalaki na ngai na temps koya. Mais ntango mpe lisusu naye kotala video wana nde eye kopesa nga kanda, mpo natali moto azolinga incrimine moto. Koma ye mwana mwasi wana ya niovi akende kolatisa la patrona misala na ye. Yo bandimaka likambo ndeti ngai ya ye, je vais le confirmer parce que ndeti nga apresenta nga. Apresenta nga mwasi na ye. Aloba nini? Oh mère, naobeta na ye mikolo. Apresenta nga. Yango naoloba mpo namona mpe nayebi yango. Bakovanda mpe na mobali na ye wana oyo akweya thrombose wana, babenga thrombose nini? Arata AVC wana. Bakovanda na ye boye mpe alali na chambre, ye alali na chambre oyo koto alali mpe na mwasi na ye ya mwasi ya mabele. Mwasi na ye mpe ya mwasi mpenza aza mabele mpenza ndeti kaka nde mona ye ya ye nga na mona. Amemi ye mpe mpa na bango, azovanda mpe mpa na bango. Mwasi na ye ya mwasi azovanda mpe mpa na bango wana ya ye nga na mona ye akoki kopakola bato buzoba te. Osino ata ye moko aza mutu na misala na makasi. Baza na vie wana malinga alati yango ya bato mosusu. Nabi, Raisa Vambili, napesi yo mbote. Oh, yaya. Yo koyo obambela bato makambo wana te, yo moko mpenza nde ozango makasi, oyebi kozanga soni ya ndeko ya mwasi. Oza yango makasi mpenza, okamwisaki nga ndenge opelisi live, opelisi miso, oza koloba ndenge olobaka no ndiye moto olingo ozwa, olingo ozwa, donc ozayebi kozala deya libomo ozala mikanda telema. Nabangaki ye nga kasi olingo ozonga susu. Makambo ozobimisa plasma. Oui, aza mikanda telema. Plasma. Yango wana ndenge aza na ata tuti mutu bordi ta bakoma ne na parquet, ba famille na ye baye na mikanda telema batiki ye. Ah, yango, ah, ok, ok, ah, ok, ok, ok. Kasi. Donc, yo bino bovanda na ye, yango ozobimisa ba makambo Makasi, nayebi. Mpo nga nayoki kaka lelo nazokamwa. Matière. Nza matière. Nza matière. Aza mikanda telema. Aza na mikanda telema. Ka, abelaka Po ete ye moko ayebi pourquoi oyo ete ndeko ya tata na ye aboti asalelaki mikanda wana ya telema na likambo nini ekomelaki esika totelemeli wana totie point d'interrogation mokolo akoleka na nga mpe nalekani. Basalaki yango po ete longola ye na likambo oyo akutanaka na yango. Plasma. Hey. Wete azali mobomi. Plasma. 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 Oyebaka kozalaka mobomi. Nalobi na moto asali mungwa mungwa, na moto abomi moto akenda na sa mabele akati vi na ye. Nani oyo te azali moto mabe? Eboko biso na commentaire. Nani oyo azali moto mabe? Po ete oya koyaka na koganga. Natunaka yo, omela vitamine oya monene mpo na nini? Mpo na kobungisa image. Otobola tobola lokola nga boye mpo na nini mwana mama? Mpo okimisa image mpo babosana yo. Nakolo bebele te, omoni mwana mobali wana kuna azali kuna esika bakangaka bato awumeli ya mikolo ebele kuna, awumeli kuna. Koluka te nake koluka ba famille na ye. Tika Bellevue. Oza kokomprendre mwana mama. Tika ye, tika ya patron avanda kimia. Soko ye nakoya. Baswalaka na moto ayebi yo malamu te, eza mabe, eza mvutema, baninga baya kokotisa na erere. Nabaki biso lelo na koseka makasi mpo na na kanda te. Famille bota oye. Biso tozalaka ebele te, mais tozalaka partout. Vous comprenez quand même? Donc, yo oza moto okoki koporter moto correction te na vie. Oui, eloko olobi kitoko, okoki koporter moto correction te. Ozalaka otika, hein? Oui. Oui, tu es intelligente. Qu'est-ce que vous croyez? Tu as bien parlé. Okoki koporter moto Il avait le parler bien. Non, là-bas avec des erreurs. Toi, tu parles très bien. Ah. Oui, c'est bien. Donc yo ndenge ozali wana, okoki koya koporter moto correction na vie te o, mpo yo moko ndenge oza bongo, vie na yo yayibe molili wite wite. Vie na yo boye mpe boye, ekoti couloir ebimi, ekoti couloir ebimi. Yo vie na yo eza be molili molili mpe sende njube nde likambo. Yo okoki te oyoka bafingi moto, balobi yo ekeye ezongi yo te. Yaya, fakotinda ata badisciple na yo, mpo yo ndenge oza bongo, ozali ata na likambo moko to okoki koloba na moninga no moto boye, mpo yo ndenge oza boye, soki omeki ngai na koyebi so tokutana na avenue Makanza na Ngiringiri sayo 24, tokota no yango mpe nabeyelaka nkombo na yo oyo babotela yo. Soki okotikala kuna te, donc tika kofinga bandeko na ngai mibali. Namela no mai. Ngai nde nayebi yo, omela masanga te. Namela te. Omela cigarette te, omelaka lopipi te. Ko makambo ozobimisala plateau lelo, est ce que ozoyeba ngo? Otala baveni ya bato eye kosala nini? Sayo soki nini oyo, soki mpe Makanza baye osala nini? Makanza na Ngiringiri, yo oyebi yango te? Nayebi Makanza. Yebi avenue Makanza te? Nayebi. Yo ozala mwana Bandala, oyeba avenue? Nayebi Makanza, oui, avenue mwa monene boye, no? Ezalaka monene kutu, babongisi yango mwa. Sikoyo sayo na nini? Sayo 24. Nini eza kuna? Likambo ezalaka kuna, likambo, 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 yo soki nalobi kaka bolayaka pongi te, babi nalobi nanga mpe eloko te, nalobi na ngai eloko te. Okoya koboma ngai pamba, kobenga yaya te, nalobi eloko te. Abenga yaya, ye abenga yaya, yaya yango abenga. Ye moko ayebi yaya ntango abengaka yaya. Kobenga yaya te, mpo nalobi ete eloko te ya balonga. Naoloba ndire yo te, il faut. Otoyebi nani ngo changer tonalité, nazotalobela, nazocomprendre yo te. Lelo nalobaki plasma oyo nayebi te. Lelo nalobaki ezali nde comédie, mpo ete ye akoki koya koporter bato correction te. Ye apresentanga mwasi na ye ya mwasi. Na mwasi na ye ya mwasi. Kasakele koyebisa na nini boseko ete nga mpe nazalaka moto ya mungwa. Eloko nini ya kobebisa baréputation ya bato? Ye apresente aka moto ya mungwa mungwa. Imae, yo nabaki lelo nakoya koloba no ya kobina mpe koseka ye te. Moto ya mungwa nde eza nini? Azali moto ya mungwa, kasi azalaka na mwasi ya mwasi. Siko mungwa nde eza nini? Kasi kuna mo ezalaka mungwa mpe batata te. Tala moto ya soni oyo. Sambela bela mpo kosambela nalingi suma. Moto ya soni oyo, ata ofingi ngai, moto ya liboso ya mokili na makambo nyonso okoloba eza ngai ya mama. Aza loketo mokendi, eza lolenge Nzambe asalanga. Mama na yo oyo osutenaka aza ndenge nini? Aza na loketo ya ngai mipende oyo. Nzambe aza na ndenge asala moto na moto na ndenge na ye. Nabongama na kiti. Bato boyolo baoje moko misinti ya koseka boye ndeni naokoka te. Soki ngai na loketo moke, Nzambe apesi ngai mabele na ngai ya minene, balingaka. Nzambe apesi ngai balèvre pulpeuse, miso na ngai ya kolala lokola moto ya na mpongi. Mamakoto oyo soki eza bien te, ata bakoto oyo, koto oyo bagu eza bagu ya mibali balingaka. Mamele ekoswanga ndenge nini? Mama nga mwasi ya mopende monene boye, pantalo nakosomba 42, moto aloketa mokala ata 42, yayala mema mpe pakita yala te, balongola ndambo ebongo. Sikoyo akofinga ngai na eloko nini? Mama, eloko nini ya kofinga ye? Moto alataka polo akomisa yango robe, mwasi ya cycliste, nayebi ye makasi, nayebi ye. Nga ata aye kofinga ngai, ekosanga eloko moko te. Ngai moko nde naboye, nasali ya lifinga. Eloko nini ya kofinga ngai? Na koexpliquer bato nde eloko oyo azali, mpo bato bamonaki elobi ndenge afungoli live na elobi akosala, acapturer biloko ya mwana mwasi omura, akoyoka yango ebongo. Sikoyo mama, ngai nalobaki nakoya koloba na yo, nabaki nakoya koloba na yo. Yo moko ndenge oza bongo, oza lifinga. Yo moko ndenge boza bongo, mobimba no mobimba eza problème. Eza na mutu moko te na vie oyo okutana ye na vie bokabwana bien. Eloko na oloba, mutu nyonso ayebi yango. Okabwanaka na mutu na ndenge ya mabe, soit olandi mutu ne moko boye, okomisi ye makangu na yo, ou soki aza ya mwana mwasi, okomisi ye mungwa mungwa na yo. Sikoyo sema Mayasi, napesi yo mbote. Motema ya Jansi Mayasi, bambote na bino ebele nde boleka na délivrance, bobima na bowumbu ya Ezipito, bambote. Okopekisa nga nini? Nga napesa Sema Mayasi mbote te, napesa Jansi Mayasi mbote te, eza likambo? Oh mama. Chers téléspectateurs, soki nayebebanga mbote ebimi lelo epai na ye kobima na ngai, nayambe te. Oyambanga te pwani nayi moto te. Omoni nde abona osatiki aa na kada siko aobara yango na ndenge aokende yango mpo adéborde te. C'est ça le problème. Eh, tu me connais bien. Eh. Eh, wana kanda, mais siko okende yango na ndenge bavanti mpo odéborde makasi te, pour ne pas que obeta babordure. Tu me connais bien. Mais Mour aza na baliste kaka ya bato. Azala na liste mamuto. Internet eza monde oyo jamais moto akokweyaka wa akufa. Ya sika mpe ezala. Soki omoni makambo oyo balobi no eza kilo makasi, osali shit, oki hôpital, moto akokufa te. Awa eza kaka monde ya bakao na bacrise, moto akokufa aza ese. Nga na oyebi so boye, soki bino bokanisi eza stratégie ya mamuteke apesi bino bonuire ya patrona, mpo ete bafilme oyo ye asalaka, soki asali bafilme ya Bellevue etalama te, mpo Bellevue achite. Ma chérie, ma belle. Mauvais campagne. Mauvais campagne. Au contraire. Tu comprends? Campagne, campagne. C'est le contraire de ce que. Et la surtout la mauvaise campagne. Mauvaise campagne. Parce que la campagne, il y a pas. Il y a les campagnes, mais la campagne. Ça dépend. L'article dépend de celui qui l'emploie. Les là, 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 ça dépend. Ça dépend. Okay. Les Français là, c'est pas notre bouche, hein? Jamais de la vie. Nakoyebisa bino boye, Belle Vie. Patrona. La patrona. Aza patrimoine. L'okapi de l'écriture, mama Kioma Kioma, la fille la plus doux du monde, mwana mayele, la femme sage, la première de la classe. Aza oyo azali mpo na bino te, aza oyo azali mpo destin esenga ezala bongo. En tout cas bosupporte ani boyokoka te. Ye moko à partir ya mosika kotinda bino makambo, bastratégie bosala baza kopolo. Ye moko likambo akendelaki ekoyebana te, akendelaki kosala nini eyebaka te. Tourisme, moto atamboli tamboli, atambola na mai video, azala agité, akendaki mwa tourisme, amona mpe mboka bapaya. Bosala mosala te. Akenda kosala mosala te, akenda kosala tourisme te. Akenda kosala. Aza na problème na libumu, akenda kosala opération. Ana problème, faut balonga bagraisse, batia yango na ndenge ya kota se. Bon, ça dépend na ye te. So batia yango kote nini, balonga bagraisse na libumu, batia yango bakota se, ye moko apona kota otia. Otala filme, asepela na robe mola patron alataki, hein, ya noir boye, barobe polo ya noir. Konga alinga barobe polo mingi ya noir, ezali likolo ya genou. Ah. Nakoki osenga. Faut mona makolo ya mwana mwasi na basket. Non, na patrona. Est ce que basala zoom corps te na makolo? Zoom corps nde. Oh, yebi zoom corps te? Yo mona bafoto bamoteke te ya zoom corps. Eh, bona ndenge akota se kotala nde babimisaki, est ce que ezali ye? Te, ezalaka ye te. Moto bavilisaka mwa moke. Zoom corps. Mango bisala lokola ebimi boye. Eh, na shooting. Mais ye soki eza normal, mpe baofilme mpena boye, mpe bomona mpena nde moto baotourne, mpena bomona mpena corps. Natali, oh, bebe akala likolo e. Mopendo na ya chocolat wana. Ifoko ya mwasi, bandeko. Elengi. Kosalaka bongo te, tata akoya kosika lokolo wana. Babaki na kosala yango capture mpo natia yango na nini oyo, natia yango profile na ngai. Tolinga oka bongo, Poutine de l'écriture, on t'aime comme ça. On t'aime comme ça. Ngai ata babi na ngai bauti komona kuna, outi koégorge moto. On t'aime comme je. t'aime comme ça. Oh, aleko oh, ba fou du roi. Ah oui, hein. Eh, mama, naza fanatique na yo ateki mpe ezopola nakokumisa se yo ndenge nalinga yo nakolinga kaka yo alamualibea. Nga nalangwa na nga Belvi, Belvi motema na nga. Belvi mabanzo na nga. Bibi ye kota Belvi. Eh, eh. Belvi ye. Belvi ye. Belvi ye. Belvi. Naleli lo. Nga mpe lokete ya lite oyo babaki na nga lokete ya moke nzambe na kobini ya Belvi Belvi no. Kuna banoka vita bayembelaki nga na ye. Belvi ye. En tout cas, famille libota nga vraiment naza mbwa le n'importe n'importe quel mbwa te petit bout de Bellevue. Oyaka moko wu oso. Nga naza mbwa copain te, naza race mosusu te, naza petit boule de famille libota. Je suis là. Lelo nalapi fallait pas la Moi c'est petit boule de Bellevue. Oh. Oui. Baba luka baba bambwa mosusu yo pitbull. Nga petit boule. Pitbull, omona pitbull ndali ya mwana mjini. Donc keba ntango oyoka bambwa Bellevue baya n'importe nga naza n'importe quel mbwa te. Parce que mina ye en tout cas naolia yo kaka bamonaka bilamba. Mpo na kolia misuni nyonso natiki kaka bilamba na mikuwa. Ok. Pitbull de Bellevue. C'est moi. Tokomi na suka. C'est moi Pitbull. Pitbull tokomi na suka. Oyinda ndobi okopena na yambi. Clarisse Place ma Pitbull de Bellevue. De Bellevue. Alobi oka bongo. Oui, naza mbwa Bellevue, naza Pitbull. Si si. Eza mabe te. Ah. Mais mabe moko nde. Soki yo ozalaki yo mpe soki ozalaki mbwa te, ozalaki nde mutu ya maki ya mamuteke nde yango osanga mpasi. Mais lokola yo mpe oza nde mbwa, oza nde mbwa race ya Kisasa, nde mabe yango wana différence mama. Nga nali Pitbull, nautaka na États-Unis. Biso toya bambwa ya États-Unis, toyaka koya ba race ya libanda. Pitbull, attention. Soki okei na aéroport ya Washington okomona bambwa nde basalaka fruit kuna, nde bambwa wana nde race na ngai. Nauta kuna. Naza Pitbull. Pitbull de Bellevue. Voilà, donc quand nous sommes arrivés à la fin, bato ba retenir ni place bato ba retenir likambo ya sika ezali te. Ye moko ali moto ya mungwa parce que ye apresenta ngai mwasi na ye ya mwasi ya mabele lokola ngai na ye boye. Mabele. Apresenta ngai mwasi ya mwasi mpe mwasi wana ali akovanda epai na bango na mama na ye akolala ndako moko na mwasi na ye wana ya mwasi. Sikoyo likambo nini ya kokola alatisa moto elamba oyo ezali ye moko bosoto oyo ye azali akoganga te bambwa boya koloba. En tout cas Pitbull ye azali ya Pitbull de Bellevue aza awa naza race ya libanda ya États-Unis nalia yo yaya yo moko oyebaka ntina yaka boye nayaka na nyonso te nga na amuka te mokolo na nga nangindisa na kongindisela awa nayebi eloko naza nsima na ngai ya kobeba makasi. En tout cas mpo nga pena na moto pena bamelaka whisky na Fatshi pena bakaboli black line na azomela baolia fufu bien ndakala nini. Donc nakokoma kutu te na compliqué ovi makasi bato nyonso bamemako bakote bakomisaka bacompliqué nga na compliqué kitoko. Pitbull de Bellevue nasiki mpenza malonga te mpo nazalaki mpe na kanda yango omoni nalobi mpenza bien te me nalobi kaka nde surtout likambo ya na ya likambo ya mungwa mpo ya moto ya mungwa aliaka mungwa likambo nini mama oyo na bamungwa no ebele soki nde alotanga bamungwa no akotanga bitangatanga mpe bakolela bango baka ba mibali na poto bakoboya bango nde baboyaka biloko lange epa mobali nde babisaki ke abima na noko na ye mpe mobali aboye me mobali akobala. Ya dédicace. Napesi na remercier ba famille libota nyonso nde balandaki biso. Bon, continuez toujours kolanda biso, bo soutenir mosala oyo tozosala. Tala ndenge tozofingama likambo ya Bellevue. Tala ndenge likolo ya kosoutenir ya patona. Soki yo okobandi kaka kosoutenir ya patona, yeba ke ndenge oza wana okomi be moto ya mafinga. Bandi kokosa yo na makambo ya lokuta. Na bato bazoya kosala mosala epa Bellevue, bazoya kotourner ba film, bakomi kofinga bango, bazobebisa ba réputation na bango, baza na basi na bango, baza na ba famille na bango, mpo na ka bazoya kosala mosala epai ya Bellevue. Sikoyo mpo Bellevue atourne te to nini? Bellevue akotika banzonzingere nyonso, apesi kaka 2 mois ya formation ya bato oyo azwi na bandako, atie filme na Belare ebeta kaka. Etalama. Eh ben, preuve bana oyo ya basi nyonso baobeta makasi na Belare. Ba banzonzingere te, ils sont sortis de nulle part. Mais formation eza ye moko, bazwi formation par ye moko. Bakosala campagne nyonso bango balingi, mais ngai na confiance oyo ngai nayebeli Bellevue na mosala mpe na sagesse oyo Nzambe apesi na intelligence, akozwaka bato bala bato oyo bauti na bandako a recruter. 2 mois c'est trop. Trop bayebi matière. Bayebi atie bango mpe na scène, me mpe batie film egangi. Voilà, tokomi. Eza mawa trop, ngai nazokama yango. Tokomi vraiment na suka, faye tocontinue tolalela. Nzambe. Televizio ya ngonga. Televizio ya ngonga. Mama, kasi televizio yango mpe ya yo moko te, mama, bakotanga nyonso baminite. Ya ngai moko, mais lokola YouTube esengaka mpe. Ata o bakasi balobaka soki ya molai nde ozwa mbongo ebele te, te bongo te. Bongo. Bongo te. Quant à moi, je vous dis bye, je vous aime beaucoup. Napesi Kisanola ya Bellevie. Oyo epenyaka baplante na ye mbote. Napesi badra oyo esalaka Bellevie alala bien, aza na sommeil mo paisible. Napesi yango mbote, napesi basa na Bellevie alelaka mbote mpo naza mbwati. Nyonso. Bafleur oyo nyonso, badécoration oyo, badeko nyonso asala na ndako na ye mbote, badidivan esika avandaka mbote, douche na ye mbote, kive, baignoire, napesi yango mbote, banzungu na ye alambelaka, mutuka oyo ememaka ye, nyonso ya Bellevie napesi yango mbote. Ok, voilà. Bato bakomonaka ngai nalobi mabe, bosupporte ngai. Ngai asengaka bolimbisi te, mama, nali conscient te. Ntango ngai nakoloba na meli eloko. Omeli eloko te. Nali conscient. Omelaka mai. Nalobi nali conscient te. Ebongo sikoyo likambo ndingi ngai nakoki kosengela pardon, nasenga pardon te, mama. Nameli eloko te. Soki ezalaki namelaki eloko, nde ezalaki kwiti nde esalaki ngai. Ngai naliaka biti aperdaka na caméra. Ngai nazali conscient te na makambo oyo nalobi, bosupporte nga mpe. Yo moto olobi kolingaka nga te, je m'en fous. Okomona ngai na ndako no te na Poto. Mokolo na yo na Poto, nakoyeba yo mpe te, yo mpe okoyeba ngai te. Nakosenga mpe ngude epai na yo te. Ye mpo ali mpe frontière te, ngai nakokota, ozali mpe avion te okomema ngai na mikili ya bamindele. Donc supporte ngai. Non, franchement, merci beaucoup bato botali biso. Namoni papa Kulutu, namoni Gloria, Gloria Kenge. Namoni bato. Kilo ya mboka. Famille bato nalingaka. Bacharge. Je vous aime beaucoup, je vous adore. En tout cas, patin Clarisse Plasma Pitbull amemi. Pitbull de Belleville. Tokomi na suka. Je suis moi de Belleville, Pitbull. Au revoir, bye. Ya ndule ndenge ekotambola kaka awa na micro libre. Oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele. 24 heures sur 24 heures, s'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Mwenamama ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibe.